Fer a commis qu'au surprendre Batou. Depuis ma Kambouya dynastie, Fer a commis qu'au surprendre Batou. Ba succès, ba actualité, et tikali na maboko ya Fer Gola. C'est aux zongi pe, na stade de martyrs, ti lelo, boso bo moni ndenge ma Kambouya ko tambola na musique ya Congo. Musique ya Fer Gola, et comme une actualité ma kasi, na ba activité nyos oyo Fer azo sala, et le ki a fali na ma kasi. To zonga na ma Kambouya. Ba clip ba uti ko bimisa kala mengi te. Ba ngomi ba lende ba tambola ka neti ba rival. Nen ba tuya ba kompetisyon. Le loto komi ko mona ba realite ya makambu ya miziki. Le loto komi ko mona ba visibilite ya solo e pa ba mizisyen. Tozu wa fali na biso depuis 4 jours abimisa ki nzembu na ye ya migra de rêve. Oyo eza kutu na featuring na vye na biso Yusundur. Me azakaka na 250 000 vie na YouTube. Soki tozui visa ya Fer Gola na 4 jours eza na 1 150 000 vie. Awa sika tokomi kotala ba realite sika pwe ya bonus oyo fali pou pa bakisi bonus akomi ko booste video wana na ba chaîne ya YouTube. Tomoni yango ezalaki na nzembu ya aya star fio ya Nigeria. Fali pupa azako booste ba nini ba image ezali bokotala. Fali azako booste akomi ko booste na clip oyo ya nzembu ya kala akomi ko booste kaka po aleka Fer Gola na visibilité. Mais comme lelo balo ekomi na camp ya Fer Gola, moye actualité elongwa na maboko ya Fer Gola ezate. Donc fali il faut ko supporter ba vérité oyo Fer akomi ko loba akomi ko sala. Et puis fali pou pa foko yeba lelo ke ba montage ya masonge oyo salaki toyoka ki deja ken piana bosala ba bosala makopa pona konuire ba musicien nyoso ya Congo. Mais lelo comme mutu na mutu akomi ko se délivrer akomi ko longwa na ba empire na bino ya masonge bino ba tofandisa ba apotre ya male na réseaux sociaux. Lelo bokomi ko zwa ba retour ya ba vérité. Fer mutu afanda plus de soki 13 ans, soki combien d'années depuis 2000 soki 6 a beta na parité. Ezo kende plus de ba 15 à 16 ans Fer atikala jamais ko beta concert na poto. Retour na ye. Fali malgré ba mensonge o zala ko sala autour ya ba vie na biso ko fiolomide, jeune leader na biso Inosbi o sala moyenyo so batu bayi na bango. O créa empire ya mensonge. Comme yo moko za papa ya lukuta, sika o créer ba petit démon o ba koya sika ko embrier ko désorienter jeunesse juste pour na kolaxa ke yo za grand. Mais lelo mutu na mutu komi libre ba komi ko tala sika musique na dimension nyoso. Lelo ba to komi ko mutakaliser fali pupa mfali pupa komi mutakaliser publiquement ko molakisa ke malgré nyoso asala na musique aza na force te force na ye face à face na Fer Gola ezana makasi te. Depuis Fer a décidé ko yasika na ba marché international, depuis que Fer a lobby sika musique ezongi ye pe asa la musique na ye na dimension ya libanda fali pou pa komi perdi mutazo yo kalisusu yete batu bazako lobela yete même batu o balobela kaye ba komi perdi bazoi batep so basala nini ba meki ko créer makambo ba ya ba omo wana ba omo ya ba natilo kule esimbite ba meki ko finga viena biso quadra cora e fingi esimbite ba meki moyenyo so ko déstabiliser Adidas ya faire ba série abandaki abandela ki yango esimbite ba meki ko créer ba sold out ba memi ba Versace luzi po ba ya ko loba bilobela ezo simba kakati. Mais lelo sika monde mobimba ko banana babe matundu na poto oziba Joel Ndelo na Londres oziba vienda ba firme mapera na niveau Canada ba Daniel Kombo batuana tu bango tu Fer Gola che bango d'accord eloko oyo Fer azo akomi ko sala lelo ezo kamusa batu tu sa ba boostage sa ko luxa boostage na internet Fer azo ko ganya ko akomi plus vie akomi la visibilité makasi ko le kafali poupa. Pendant que Fali malgré ça azolinga ko booster a créer ba zombie na réseaux sociaux mais aussi mbaka kati Fali okomi na suka. Chaque chose a son temps. Masonge onyo so omema na réseaux sociaux lelo tozo mona ndenge ko fi olumida lobaki
Nini, l'okuta eya kan ascenseur, mais vérité eya kan escalier pe komaka. Le loto komi komona escalier oyo ferigola desidaki komatela. Azo mataba escalier ne malembe malembe. Le lo vérité e komi na miso ya bato. Malgré ba sasero oyo zwaki, pona ko welisa, pona ko koma ma welisa, le lo fale ozo mona na ba visibilité na yo, malgré trois arena obeta ozakaka na kati ya molili ozakaka na kati ya molili yango vie na biso quadra alobaki molili molili okomi des donc okomi batu bakomi ko denigre yo fali na grandeur na yo batu bakomi ko mona eloko pamba parce que masonge komi mingi mutu nyoso komi ko découvrir ba lokuta na yo ba incapacité na yo ba makambo ebele. Côté artistique, osa fouti koto, osa oyebi musique, osa artiste, mais face à face na fait rigola, oko kate. Makambo nyonso oyo yo fali oko salaka na vie musicale, fere ako salaka pe yango. Mais makambo oyo fere azo sala na musique, oko tika la jamais ko sala yango. Na répété likambo oyo. Makambo nyonso fali pou poko salaka na vie musicale. Eloko nyonso babengi miziki na vi na yo fali, nyonso kosalaka. Fere akotikalaka jamais kojoue, akosalaka yango exactement. Me makambo oyo fere azo sala na miziki ya Congo, makambo asala na oyo azo sala lelo, fali okotikalaka kosala miziki wana te. Swati kozala na fort na nini, na kapasite kosala makambo fere azo sala na miziki. Oko kayango te. Previa neke, bochi langa ba jeme, bochi langa ba jeme, ba like. Prevezan na ngom ebelete, prevezan kami bale. Na pe si yo fali pou pa de preve oyo, okotika la jamais ko sala na miziki ya Congo. Ata soki bakabeli yo 10 million, ba pe si yo meyere producteur, meyere manager, okokoka yango te, paske eza force na yote, eza dona yote. Oza musicien, oza parveni, oza musicien prendate, oza parveni musicien. Donc biloko mi bale oyo feri a sala, oyo okotika la jamais ko sala eza oyo om acoustique eza loko ferigola sali bato ebele balandi yango epui eza style jare na ye moko tozomi na deuxième likambo regarde moi fola ata soki bakabeli yo monde bapesi yo europe mobimba bitokabeli yo europe yemba regarde moi okoka yango te. Na okiko bakisa, na bakisi na ba bonus likolo. Ba konsero ofe regola yembi ba biloko lokola, the show must go on. Fali okotika la ka jamais ko sala konsere ya boye. Kokotika la jamais, ata soto sali nini okokokate. Soto na pesho exercice mususu, paske bino tu boza ba mizisi rumbiste. Okotika la ka jamais ko beta rumba ya kalite ya fe regola. Jamais. Okokate. To koti na ba donc soki na bandi ko pesa ba el, ba étape ba eloko mike o eza ko lakisa ke oza na infériorité vis-à-vis na fait rigola eza na bato ebele baza ko ndima même ba waro ya solo ba ebike oza musicien mais na qualité ya fait rigola te oza na yo chanteur mais na qualité ya fait rigola te mutu na mutu na niveau na ye pe na catégorie na ye yo oza na nu musicien donc pona pesa fali penza place na ye na musique ya Congo côté ba chanteur na ko pesa fali ba niveau ya ba Robino Mundibu ba nani oyo ba Bina File ba Materazzi ba Patrick Beckham nde ba groupe oyo fali akosala na bango compétition ko yemba fere gola yeto ki ko chena makambo na te Congo mobimba ba ebi catégorie na côté ko yemba sika côté chant soto ba niko lobela côté ko yemba côté sika musique. Côté musique, fali obeta kana yo musique, ba rythme na yo, na kubina, eza neti ki mwasi, odoko zala kana musique pena, musique yako kembate, musique no zala kaya malemba, ba musique moko boye, ba courte joie, eza la kaneti ba, ba courte joie, ba musique moko boye, e ye lelo e kufi lobi. Miziki ya fere bota la boba na koyoka banzembu lokola 100 kilo. Ayemba banzembu ebele depuis ba doke ba depuis nini marquis de maison mère azana banzembu
oyo ezobeta ti lelo oyo fallait okotikala koyemba te. Botala sika ba vocal oyo batu ya fere ba yembaka ba voko oyo nyoso ba musicien fere baza kotikala na ba musique na ebite soki fallait okotikala ka jam akotikala kozala na biloko ya boye. Totala er baza kokende ba concert ya libanda fallait atikala jamais kozala na répétition oyo ebeta koleka fere. Fere zalaki nini chemin soki ya zenite soki nzela zenite bayemba basala ba répétition wana ezala koyemba ezala kobina fallait kotikala jamais kosala biloko wana jamais parce que totala ba répétition a fali na ba musicien na ye moko futi côté chant côté arrangement kamunyo so baza futi mais bokota na ba répétition ya we ya fere gola botala. Bota la répétition oyo fere aza kosala ka chaque jour. Boyoka son, boyoka chorale oyo zo le kawana, chorale ya bato wana et puis fere ye moko. Kote chorale ya ba musicien ya fere na ikebite, na ebipete, na ndimi pete ke bato ya fali ba kozala na capacité ya kobimisa chorale oyo ba musicien ya fere baza kobimisa. Kote chorale, kote ba vocaux na ndimite ke na groupe ya fali pupa ba F team bakotikala komeka soit koyemba faso oyo ba musicien ya fere ba yembaka. Je ne pense pas que ça possible parce que toyoka bango totalaka bango tilelo toyoka kape bango kote fere pe toyoka bango totalaka bango toyoka kape bango tilelo tozoyoka bango mais kote fere fali pupa on ne sent pas de la musique. C'est comme si ba ventiré moko ba sangani ba sala ka makambo moko bo liko papo na mbongo. Mais côté fere ezaba tu ba sangani po ba yemba. Ba yebi eloko baza ko sala po bazala ba sangana place moko. Côté fali aza ko yemba mais toyoka ambassi nenga za ko yemba. Toyoka ba voko ya ambassi na répétition na ba plateforme azo kene na ba interview toyoka ye aza koyemba toyoka kape ba musicien ya fere ndenge ba leka kape na banini na ba plateforme na ba chaîne ebele baza kosala ba kapela toyoka kabango toyoka deja bango ba ya fali ye moko président na ba biloko forma aza ko former toyoka fere ye moko président na bato aza ko former différence eza pena munene entre bato ya fali na bato ya fere différence eza munene entre fere et fali popa. Donc côté kuyemba na organisation fere gola aza likolo ya fali côté eza la côté kuyemba côté organisation côté orchestration pona nga. Ça n'engage que moi, je peux me tromper, mais Fere Gola a un niveau supérieur par rapport à Fali et Popa. On peut avoir beaucoup de dates à Okeneko Beta, Okeneko Beta na Manchester, Okeneko na Chelsea, Okeneko na France, place nyoso ko linga ko beta, ok. Mais soki oza meilleur été, otika la meilleur été, ba opportunité o ba Fali aza ko zwa. Opportunité au fallait aza kozwa so que zala ki grand musicien loko la fere ndelelo fere aza déjà donc aza kobeta na ba jazz déjà mais fallait ba pesi opportunité ba pesi ba visibilité mais aza ka compare na ba tu local ba ba tu akati mais fere muto azwana no visibilité au fallait aza nango atika na kozwa ngote mais so ki boyoki ba every affaire ezo yokana koleka ba evra fali. Regardez-moi. Fali akotika la kosala biloko wana te. Eloko wana ekenda na ba Côte d'Ivoire. Eloko wana ekenda na ba Sénégal, ba Mali. Basali lango pe ba karaoke. Oyo fali malgré ki asala sala. Batika la jamais kosala yango. Ba evra loko la renini. Home acoustique. Ata soki fali atuti tolo ndenge nini. Ata soki fali ame diembiki. Akotika la jamais kosala home acoustique. Mieloko ya fere sika, batu kombie balandaki lokolo ya fere gola pona home acoustique. Batu ebele. Donc, différence entre ba musicien, ezo ye banate na ba rapport ya okende kikobeta ba konseri libanda. Eza ya ba apport, ba performance, ba kreativite, biloko anandeza kola kisa grandeur ya musicien. Et puis sika, tozo bakisa, eloko moko chance pe fere gola, aza na ba capacité na ye aza pe na ba chance ya komema biloko ya sika
azoki na ba Adidas na ye o ba billet za kote kama Adidas mususu za na Genève za ko beta ngo pe eko donc ezo ba billet pe za ko tambola bien alors na minute yo elo na ko senga na bino ba o bo za ko lananga o bo yokinga ti na minute yo soki bo sabonete bo za bandoki se bo che ba j'aime te bo za bandoki se bo che ba commentaire pe te bo za motema mabe ngamtu na bino Gilmas tokutani na emission mususu za ko ya.